Bonjour bande konanga, bon après-midi, zanga mamuluba moi Mikolo, j'espère que vous avez malam skanyos tout vous allez. Naebi que bozo kama mamuluba elle va réagir comment ben événements zo les canébélés surtout aussi sur notre continent ezaka kana kata diversité mais tozo l'adaptation super évolution connaît la mana Northwestern Africa, précisément Mikolo est allé avec Nadia. Je vais dire d'abord on a bandana positivité, boyebingai tout noir qui est conscient, tout noir qui parle avec autorité, qui n'est pas complexé devant les impérialistes, en tout cas, Nadas Mike Anagai. So, Tobakisi liste ba félicitations Lelo, félicitations na président ya Eritrea qui a vraiment parlé à détailler ba plan diabolique oyo les Occidents avaient pour la Russia et même avec ce qui s'est passé aussi en Libye que ça fait partie à projet na bangwana diabolique bazala kinango bien sûr dirigé par les États-Unis et la France. France. So félicitations au président de Eritrea. Tous on a besoin à ba président mingi africain ba lamuka. Bien sûr, Nabandé lui souhaite sa félicitation à notre frère, le président de Burkina Faso. C'est ça, un homme. The man is real. Azolo ba vérité. Azota réception mamnios n'engezali. Et bien sûr, nous encourageons toujours aussi notre frère Julio Malema of South Africa. Il est pas un molimo Malcolm X. Nazomona vraiment que Lumumba était parti dans la physique, mais l'esprit de Lumumba is here with us. Boyebi boko si batu mais un jour. Bakoko batele marakaka, you know, and so c'est vent que nous sommes en train de voir en Afrique. Vraiment c'est encourageant. Maintes fois que le temps et la libération de l'homme noir ici est comme acquis. Bino na Congo bokendaka l'église na bino en train de glorifier Jésus na bino Golgotha kuna likia na bino zakana Israël la wana désert wana lokuta. Mais bobo sanaki kotanga pa ancien testament bino bolobi ke kuna zakine makambo ya loi Yesu akindakinde ko kufela bino kuna na Golgotha kufela kimikumba na bino bolobaki Anyhow, dans l'Ancien Testament, le Dieu souverain, Alobaka, il va restaurer Égypte, na Éthiopie, à Benga Kibiso, son peuple, Israël, sa place. Toyokani, et ngana wako bakisano bisus que, obviously, Égypte na Éthiopie, ezandenge le loto zomo la lango na carte d'Afrique le lote, Éthiopie, na ki grec kuna la terre des Noirs, ezalaki ko couvrir tina moitié tokolo ba northern Zaire tito zokende kuna be Equateur wana nyonso all of that et puis toke touché ti ba Cameroun ezalaki all that part of Ethiopia to landa. So c'est que totali version na pe malamu, je vais restaurer Égypte, Éthiopie, mon peuple. Tozalaka peuple ya Nzambe depuis likambo ezalaka na biso na Afrique ezali l'inconscience. Totika descendance ya ba Canaanite bakamata Bible ba manipulango baye bategi yo Israël ke koko na ye bakanzambe te lokola surtout biso na Congo kuna lokola ba ner na muto ekota bavwanga eza na défaut tozi tondimi ba argument abuzoba ya kotengama tokamati Yesu Kristo teke ko placer kuna na ba Israël wana lokuta tokamati montagne de crâne to komisango lieu de salut Tolanda, le comme nous avons ban kiema ba montagne. Il fallait que tu tinga na avec votre fameuse montagne kuna ya Sinaït. Et c'est quand ça m'appelle ça comme Moses ba loi. Bosundula makambu to Ancien Testament là-bas c'était le temps de la loi. C'est là que Nzambi akala. Kasi po boyebe que vous êtes dirigé par groupe ba pervers, vos pasteurs les corrompus, ba pasteur bandoki, ba pasteur mitema mabe, ba escroc biologique et naturel, les pédiatres, les déviergeurs des femmes d'autrui. Tous les landais, yango wana, il fallait qu'il balu kabaï. L'Ancien Testament, c'est ça, makambo yakala. Mais comment vous dites que Dieu est omniprésent, qu'il est le même hier, aujourd'hui et demain? Ceux qui ont comme makambo yak observé, malobanaye ote, et c'est là qui makambo hier, makambo ya loi. Pour nako justifier, ba koneri na bino. Yango mituna bino ba chrétien congolais tondi na mababe. Mais quand un pasteur fourniqueur, c'est pas fourniqueur. Auti ko sala makambo ya uti ko sala wana. Ala ya mpozo loboko. Oza maele ndenge nini? Na toma mluba ke les chrétiens bazaka maele te. Mais eza pona ba maboko yo ba pasteur na bino baganda. Ela ko na mtolo ko la mukuna. Soka tieli mutu maboko. Est-ce que vraiment yoko za la maele dans la vie?
okozala mayele te. Tu n'as que deux options. Soit olandi lokola papa na mukuna tomona yeti. Ou bien comme kaka chrétien kaka yelele kaka bongo. Boite parce que ozana bénédiction te moko tozo na loboko wana simbaka bandroit interdite. Hein? Tozolanda, voilà. Tout le monde, elle est même pareil. Hein? Ok, kuno fukami, sambele, ba pasteur. Oh! Bozu ba pasteur, comme si ba porte parole, nabino, entre Dieu et vous, votre ba pasteur, ba intermédiaire. Oh, na moni publicité moko zeleka na kana ba YouTube, hein? Et c'est triste, penza. Et puis na mona kabino ba congolais, bo sala ngona nko. Oui, vous les chrétiens congolais qui vous ont nabino, eza volontaire, bo sala ngona nko. Peut-être condamner ba pasteur ba ka osimela même ndoki na mutu. Est-ce que pasteur mtaka na ndako na lobi tele malata to ke église kuna na ndoko sayo? Hein? Est-ce que moko volontairement là la muki ok indo ke kuna pour te faire tromper? Hein? Na YouTube ba bazolo ba lokwa bino bonga wa miracle. Mususu alobi azaki na démon ce qui pa likukuma. Pasteur alobi o démon likukuma. Et puis azoko pamela ngona kombo na Yesu démon likukuma ekende. Tala spécialité ba pasteur nabino ba yebi kaka donc bazaka na dictionnaire ya ba démon kaka tozolanda na ba dictionnaire en langue française ko ba lo bala makamususa ba terminologie ce qui pas ba grammaire ba pasteur nabino ba ela biso dictionnaire mususu ya ba démon baza ba spécial ba na doctorat na demonology c'est pas demonology nde wana spécialité ba pasteur nabino bango ba komo na lumière te. Bien, parce que pasteur chrétien, quand le makambu ya solo, boya lumière, na makambu, bo comprendre, nzambe bien. Bango baga kotel c'est nous que makambu be ténèbres. Bango bazaba spécialiste, donc bazaba expert. Bayebi sika sata na fandaka, bayebi sika bandoki nyonso famille no bazali, bayebi ba liste ba démon baloka kayo, bayebi ba lieni no zalaka nango wana. Bayebi. Kas comment zala vraiment solo populaire nzambe na yo? Wana bako ye bango te parce que bazalaka na ngambu ya ténèbres bazalaka na ngambu ya lumière te sikonga tunia et puis moi si ngo palo bien nazaka kokosili sata maloba boyete likokuma mais yo il fallait ko kenene ko mona speech therapist donc obi mboka na kaka na problème belé avec cette religion chrétienne conjoncture ya mboka ezali mabe soki mboka na ezalaki malamu bonge bozala na ministère s'occupaka na makambu ya santé publique, health department, social services. Et là-bas, bangaki ba pesaka chaque enfant congolais a du moins assurance maladie. Et puis ba école na bino lingaki kanga yo tongo zaki mwana mukie ba moni déjà koza na problème ya lolemu ya koloba. Banga ba tindo déjà pas spécialiste et tout na frais ya gouvernement. Boete mais bangaki ba intervenir depuis une école maternelle. Parce que yo na kimukolondo comme na likukumate quand on cherche à corriger habilité à mwana koloba malam on le fait tant mwana za mwana mukie n'est-ce pas mais koza na ba speech therapist musala na bango yango wana même na ba poto si bana bazali ko mona zolo bana donc zolo bana lulemo speech therapist azana pona ko corriger bango mutu batangi biloko wana babi ndangene bako ko aider mwana yebaka ko loba ka malam boete mais tellement mboka na mbongo nyonso social bakonzi bakabola bitende na bitende kota na babibombi na bango boete mbongo nyonso ya ministère public eza na bibombi privé ya membre ya gouvernement na bino otikali wana botami bapara na yo ata batindaki yo na école mais école ezozanga habilité ko embaucher ba spécialiste wana et tu as grandi avec ce problème là pour que le banabato excuse me démon ya lokukuma makambo démon lokukuma te et bon soko botama ki le boko moko mukuse mususu normal wana pe ngeza démon le boko mukuse poni bo attribuer ka démon na makambo nyonso mais makambo za na nzela te za ka diabolo. Bon, acceptons que alors c'est vrai que ba diabolo ce qui parle ko kuma bazala ko to monyango kaka na ba pasteur congolais ba ele bisawa diagnostic ya sika ba diabolo ali kokuma boete admettons que li kokuma ezala ka super makambo ya diabolo mais nous avons notre fameux le coucoumer na kati ya Bible Moses lui-même boete mais Moses azaka mtali kokuma il bégayait
Moses kutu tonga bandi otalisa nzambe ses limites selon la Bible. Nzambe alobi telema kende kolobelela Pharaoh. Azoloba nini? Kolobeza nini? Eza oralité, ozobouger munoko po kende kolobati. Siko soki nzambe mutakreyaka l'homme. Nzambe se référé pa ya Moses. Ayebaki teke Moses ezaki na likukuma. Se yebaki yango. Bongo Moses kaka na kimkolo nzamba destatinde kuna na Egypte kende ko libérer peuple ne. Apona makande ngwana avant sa naissance, il était déjà choisi. Ezande likambia tango ngoge combien ekokia comme siko conscient. Mais Moses en tant qu'être humain et puis na mona zaka patriarche ba congolais, yango bolelaka ba libérateur. Ba libérateur ba kota na terre promise mais wana ndeka ba demande bino bosalaka. Mais Moses kuna azoko négocier akomi kotalisa nzambe mena okende koloba nini akomi kotala ba limite ne kaza penza fort na maloba te soki botangaka bible na malamu oyo bolobaki eza makambo ancien testament yango bazokosa kosa bino kwa bana mike attitude nakuta Moses esala epesi ekutu nzambe kanda bote mais ça n'a pas empêché nzambe alobaki yo lokolo ozaka na likukuma alors yo fanda te azu Aaron attié à son côté. Parce que Aaron parlait avec éloquence. Aaron a dit qu'il n'a pas de mais le leader, il y a coupé sa message na Pharaoh, c'était toujours Moses. Ce n'est pas Aaron qui a affronté Pharaoh, c'était Moses. Nali kukuma wana kaka. Nzamba nazo bava, je serai avec toi. Boite, siko, yo le losoko botem na bali kukuma na yo. Hein? Donc, na ba defonyo sunzamba ko mona yo zanango, azuta ne ya ko tirer d'attention na bali kukuma na yo. Bwete vraiment. Donc le problème sérieux nzamba ko kotala ko atiki abando tala likukuma na yo. To siko yo tala likukuma. Siko net yo na likukuma. Siko ya affecter les koni na vie na yo. Parce que si tu vas aller chercher du travail, tu pourras toujours obtenir le travail ce que zaki musalo yo fala ko zo. Likukuma na yo zo ko empêcher yo te. Likukuma na yo empêcher yo tanga te. Soki batu na vie no bazana patience te. Il y a tant de loba, alors tu n'as pas à être avec ces gens-là. Non, les gens dans ta vie qui t'aiment vont t'accepter tel que tu es. C'est dommage que Nakatia Congo, il n'y a pas eu l'intervention quand tu étais jeune. Ça, c'est dommage. Mais on est là, on est. Hein? Ce qui m'a dit, c'est accepter que kanali kukumana yoana. N'a pas si bien exemple biblique. Nzamba monaka ronta benda nda ronke yo lokolo za eloquent. Yo lokola maloba na mnokeza malamu kende ko libérer peuple. Azuka ko azana défaut wana. Moses sonna ki kukuma na ye. Alobi kende je serai avec toi na ko tia quoi dire dans ta bouche. Tolanda. Ton habilité à convaincre les gens qui sont dans l'autorité ou bien qu'on close na dilozo luka. Ezala ka nécessairement toujours dépendre na habilité non ba charisme na ote. Quand le faveur divin est avec toi. Bisika konyata makolo okuta nakana mutu nécessaire pour yo accomplir eloko yo kendela kikuna. C'est toujours ton énergie. Ozo kende quelque part avec quel genre d'énergie? Ce cause déséquilibré. Bien sûr, rien ne va marcher pour toi. Ezama kamba diabolo te? Hein? Bande kona, hein? Bisona kongo tozaka comme c'est diabolo. Non. Mutamilo kakape yemoko. La vie est tambola kapena équilibre na yo. Donc énergie na yo toloba. Ce qui aura na yo est attaché, right? Otonda bakanda na mutema, likunya, ba makanisa mabe verte frère, tout ça les a négativité. Mais ça utawap. Est-ce que tu na kati na yo mokoti? Hein? Oh, ebongo ba ide no maboza na contre ton frère. Eza ba ide uti na libande koti na mutu na yo. Yo esiko uzarando zo cultiver ba ide no mabe, n'est-ce pas? Et comme c'est ça, nous sommes tous interconnectés avec les forces de l'univers. C'est ça ce que tu es en train de projeter dans l'univers. Ce que d'après yo, au moins, on a zandénin. On a comme taché. On a besoin de locayote. On sali autoproclamation kindoki yomoko. Omiloki yomoko. Pour na mutema na ma B. Tolanda, cette énergie négative là, oezano nakati na yomoko nano. Yango wanande écoler aura na yo, c'est ça maintenant l'énergie qui t'entoure. Maintenant, quand tu es entouré par aura no comme sali, oko kutana na makampa malamu na vie na ote, ça makamba bato loka yo ote. Hein? La vie c'est comme ça. Hein? Quand tu te positionnes d'une manière que trop de négativité se sont attachées à toi, à ta personne, na aura na yo.
Of course, il y a une bénédiction, en parallèle. Parce que, ton ange cherche à te souffler dans l'oreille. Que de telle place. On a habilité à reconnaître la voix, il y a guide spirituel, il y a trop de négativité. Et puis ceux qui comprennent à degré, même tes guides spirituels aussi se retirent de toi. Mais well, yeah. Faut pas être réaliste dans la vie. Il y a une Bible, le but est que chercher Dieu quand il peut encore être retrouvé. C'est comme chaque fois où habite Dieu. Dieu habite en toi. Parce que c'est là qu'il a son image. Tu as une réflexion de Dieu. Et ça, image na été qui hôtel na kitala omonye longi na yo bosi pour dessiner zolo nzambe za la nini. Non, pas ça. Et zolo bakarema que tu as été créé na, tu as une réflexion ya banvoluzi. Tu as une réflexion ya ba Elohim. Tolandi, hein? C'est la nature de Elohim, c'est en toi. Elle a la moi na yo boti. Hein? Partout ko kenda kaza réflexion na yo parce que na makila na ye aden na yo ezali. Tokani extérieur a qui même kolanda par exemple côté abu parents ne mususuana. Il y a des enfants comme ça botami otale longozo mona parents moko boité mes parents musonde bomoni. Mais ça n'empêche que moi nana une réflexion de toi parce que na makila na la vie c'est dans le sang. Makila na ton aden est là dedans. Boité ce qui Elohim baba qui crée l'homme à notre image. Donc tout ça là l'homme azale lokola biso. Tolanda mais na tellement botondi si ba maté na bino na ko tenga ma ba bloko na bino ko na ba montagne de crâne na bino wana bisika bo espéra ka victoire na montagne ya crâne montagne ya bikeko bisika ya kufa yango bozo obsédé na parti politique na bino IDPS parti politique ba ville morte. Peuple mobimba bazaka ka peuple moko ba fonctionner ka na ba dimension ka ba mort. Peuple aswana na vie. Peuple azana kanda nzambe. Nulle part dans le monde, tout le monde a peuple azana kanda nzambe comme le peuple congolais. Bakam na bino tu bosala kaka comme un peuple qui a un argument fort contre Dieu. Ti botiki na ba Kongo ba sina soki ata bozako kenda na koluka bangomba sinai. On pouvait comprendre que kuna nzamba kitisa kata elongi na ye. Mais bino botiki wana prière na bino take ko memekuluzu take mo bozoke ko memekuluzu take ko memekuluzu pomo kende bosala kanini crucifixion na bino bokenda ko sala wana na bagolgota na bino peuple moko donc colérique envers Dieu peuple na kanda nzambe nde bino bo ba accuse ka nzambe na loko nini bolo bakapete eloko nini nzamba bosana ka ko sala po biso ba congolais tozo mayele boye bisaka pe yango te mais chaque jour nzambe sunga yesu tala makamba Congo yesu alemba bino nzamba sa lemba ba prière na bino wana abosana loko nini yo apesaka bino te bakwetu ba yaya Pwani bino bosaka kaka kote kaka na angle kaka obscurité kaka nde kote kaka bino bolanda kaka bozaka ko obsédé na libérateur ako libérer bino n'est-ce pas? Bien que libérateur a kota terre promise mais wana nde idole bino bolandati mais bolande pe na nyans tout oh azalaka na défaut azaka mtali kokuma nzamba monaka likokuma na yete aponi kaka ye nde mtako kende ko diriger peuple na ye kaka mtali kokuma wana Aaron azalaka bogar na eloquence mais ye nde mtaziki leader te Congolais yekola ko laisser la place à ton frère qui a les traits à leadership à diriger ton chemin. Arrogance ndeko bomaka bino. Bolingi mutata moko nga kozala ronte bino tout faut za ka ba Moses hein? Ce n'est pas pour ça que toko yebi ko lobo yebi ko la ta veste malam ke yondo za leader non. Ancien Testament bino bolinga kate wana. C'est ça ba God has no respect of a man. Don na ba bote na yo na eloquence na yo, na bambongo na yo, elo belanzambe loko tamoko te? Pas du tout. D'ailleurs, ce qui boza mayele, boko mona ke, lui il aime trop choisir le plus petit, le plus vulnérable. Oui, nde batu ya ponaka normalement. King David azaki un pauvre berger. Hein? Aboko laka neba meme. Yewana. Pas ses frères qui étaient les bolite na ba muscle bien. Kaka Moses wana. Aminani King David. Hein? Moses na ki exilé na ye, a comme ko vivre, tokolo bana standing a pauvreté a pasi. A comme ko servant. Na eta wana nde nzambe kaka pona kiye. Tolandi quand il était prince là-bas en Égypte, donc kuna zaki na pouvoir, na accès
nzambe aponaki ye kuna te. Donc tikaka po yo yebi koloba oza bogar oza boye ozalaki na pasteur depuis bobandaka église que tu te sens que yo automatiquement il faut que yo pose à la pasteur te. Tu peux avoir tous ces atouts là yeba que soki ya solo bosambelaka na bosolo nyonso nezo po impressionner nzambe na eloko ata moko te. Tolanda il choisit qu'il choisit. Botika koyela kanzambe ba liste ba diabolo oyo azoko yeba te bino comment nzambe bolobi asala Satan. Mais bino nde bozoyela ye ba liste ba diabolo ya sika o na Satan pas zo reconnaître te. Hein? Bo bato akanda, boza penza bato akanda. Oh, démon yali kokuma. Oh. Kasi falaki nzambe bandana ko benga nango pa ya Moses kunati. Tango abenga ki fala bandana ko délivrer na démon yali kokumati. Pona ba démon nyonso yo kozala nango nzamba moni kaka yali kokuma. Le fait nan kozala kanan ma elete. O mante ke wana kutunde za defo nan munene angwana. Ulo lukanan kutoko spirituellement illuminé. Ozo ela nzambe ba prière moko donc ozupeta na yo ya kosambela nzambe na telemeli démon ali kokuma. Do yo mamu chikunda depuis botamaki okoli vino mobima na bali kokuma na yo. Ozaki na réflexion kosambela te nzamba longololi kokuma wana. Même si ton pays t'a échoué côté wana. L'école t'a échoué parce que personne n'a intervenu quand tu étais petite. Mon koli vino mbaka na maloba no anesala ka ba virgule à tout moment. O réfléchissez ki kaskosenga nzambe ta bongiso lole mwana. Hein? O comme mchikunda ozipeta na yo, prière na yo, na pasteur no aventurier, o ba délivrer na likukuma wana. O colérique hein? O pensa colérique. Bon. Je pense que peut-être nzambe sok ponga tana wana publicité na baki nzambe ko bakisela mwashe bonus likukumate po ya zalaki na ngwane sepelisa ki ete baba lusango kutumba lozanga tana ndenga opesa tabatu bonjour. Nalobi makambo efalaki bo revendikaka yango wanati. Na ba pays développés ba souci musubo zalaka nango l'assistance ezali okoko kendo moni yango n'est-ce pas? Na ba pays développés mndela sala attaque à toza pauvre. Ngana sala ka ozomona moko muto azo ko consulter bino azapenza moins l'écart dans la tête qui bipolaire qui schizophrénie hein le faux zo kantaka zaka pasteur po bango nde bazaka na deux problèmes na mental non mazani pasteur te moko mona tala bata différence entre bata maboma na biso na batu normal ya ba chrétien ozomona mtali boma ko musala mo akende ko sala ezate po gouvernement zo reconnaître azali na mental disability hein des fois ezaka ka physique boete mena mental pe soki soko zalo kwa ba pasteur wana mutuno esala malamu te n'est-ce pas gouvernement zo pesa mutu assurance hein po amela kata bakisi bameka ko équilibrer mwa bongwana mukemeloko bakamusela kanga na li boma na bango ki bipolaire schizophrenia po ake lukamsala o moya sala ezate mutu esala malamu te n'est-ce pas mais ayebi chaque mois date au gouvernement tiela ka mbongo bato nepsa maboma na bayebaka ayebi makamususu te mais date mbongo ne le kaka yebaka date wana tolanda siko bino kutu na Congo boza normal boete date okutu gouvernement akanisa katielo ata 100 € apambo na compte eyeba na kutu te uta existence non na sa mokili ya bato toyoka kaka ke chaque Congolais a droit à 7 millions de dollars ce qui doit baka bola cher hein toyoka ngo kaka tozolanda nani obotama soko obotama ka vadio tant pis pour toi sambela ke moboti no za na mbongo atindo soki pe babake soigner yo o gouvernement batindela ko mbongo bo chaque fin du mois batindela moboti na yo pour faciliter ko prendre soin na yo o salaire roboti mwana moko za na défaut mitali yo gouvernement ebi kutu yo te ayebi na mwana wana te ozo kende vina ozo bakute ke na kimobange na yo hein parce que na kimobange penzo to yaka pena ba malaise nango hein assurance maladie au gouvernement ko peso ba peso ta carte o kendo zo ta ba kiso na ba diabète ba hypertendu ba maladie la ka batenki mukolo wana rien du tout o comme champion ko benga bana no na poto botindelanga mikolo yo makolo vimbi o balobi sucre mati balobi boye botinda mboka na eza na mbongo oyo mona kate mbongo kotaka na bibombi ya ba miyibi wana ba dirijaka yo makambo yo il fallait ko telema o revendiquer ba droit bo sangana bo bouter le régime la corrompu wana bozaka na inspiration wana te droit yo yebi kaka
ezalaka ya kosengaka bana casino mbongo. Congolais abikaka nana ya nanga na poto eza droit nanga aza ya nanga. Mais yoko kenda ba droit no wana tel bossa parlement. Tala baninga na Burkina Faso si bomona kama basalaki, ça c'est un peuple qui reconnaît ses droits. Bomona ki kuna na Sri Lanka, peuple basali président tala muizwa yai. Boete, ça c'est un peuple qui connaît son droit. Bomoni kuna na Niger, tala baninga na Niger kuna. Ba pikoli voyou wana ba français na ba américain ba tiaki en place. Ça c'est un peuple qui reconnaît le droit na ye. Comment les noirs na kati ya Niger baza majorité? Mais descendant ya araba quand on gagne ba élection a gagné quelle majorité? Ceux qui sont minorité. Tolanda et puis ba tiaki wana ba français na ba américain. Boete. Yo na Congo bazaka ko Chilombo yibaki élection. Chilombo mais suivez l'exemple des autres. Wana ba droit boyebite. C'est le droit bino boyebaka, je déclare la ville morte. Wana de droit boyebaka. Droit ba ville morte na bino. Article 64. Article 64 angolo baka bloko nini? Toyebite. Toyoka kako, arrêtez-moi monsieur Désiré Mobutu. Arrêtez-moi monsieur Joseph Kabila. Ba droit obino boyebika. Et puis batone mbele na tangi atamoko na bongo barita ki pété. Tozolanda. Donc, et puis, beaucoup de tels réseaux makelele. Oh, t'as la passe à Congo. Passe à Congo. Te parce que tant que vous pensez qu'on a une distraction, vous consultez à Yesu. Vous êtes, te tant que vous avez un camanyola, vous avez un kata maringa. Vous consultez à via Yesu. Tant que vous avez un meme, vous permettez aux impérialistes d'imposer leur président. Et tu l'as honte à toi. Moi, je refais que le peuple va voter à Yote. Au moins, tu l'as refait. Oui, oui. Bande konanga oyebi quand un président est consciemment ayebi que peuple mutaba chaka président bon moi na ba moment oyo et c'est honteux il fallait que Zaïre ezala kutu exemple na minute oyo bayeba ka leader devant une crise bete Africa moi maintenant ces autres à la mindelo ba que la personne ba problème et c'est là qu'il fallait que Congo Zaïre tellement il fallait que Chilombo bima réellement excuse me comme un leader. Toka baluba batele magana sans été. Oh Chilombo baponye ce qui peut vice-président ce qui peut oyiwa ce peuple konini kuna mais oyo sa Nigeria za nakati Africa te. Makambwele kana kuna ba Mali eza Africa te. Ça c'était le moment il fallait que Chilombo si le président d'un grand pays comme le Zaïre il fallait que tellement Zaïre avec sa position nango. Mais Chilombo moya tele mezate parce qu'il va condamner qui? Bato batiake na pouvoir. Parce que Aza conscient que ce n'est pas le peuple qui l'avait voté. Mais c'est le peuple qui va voter qui Chilombo. Angaka telema parce qu'angaka abanga pe bangote. Tolanda. Mais il ne peut même pas oser. Tala Chilombo ba comme c'est hypocrite. Chilombo comme le rôle la moi na mkemoko ba comme ko sala makambo en cachette. Hein? Tantôt net azo lingaza la côté ba Russians, lingaza la côté ba Chinese, mais de l'autre côté Aza oui présent Joe Biden. Oh oui présent monsieur le Macron. Présent Angela Merkel. Ba parrain na ye. Tolanda et c'est honteux. Et bien le peuple congolais bossa la paix sonner. Le vent yango est tellement mieux au tambola en Afrique. N'a pas que ngonga na Nzambe c'est coquille pour son peuple. Afrique est en train de se réveiller. Bien bossa ka bata ba distraction mo zangatina. Na ba YouTube ezala batu ya IDPS so batu parti politique wana ya ba ville morte wana. Bazela kabisa ba distraction zangatina oh ba rejeter candidature a-t-il y a-t-il les élections là-bas au Congo là même oh bon bosakana na batu boyko le théâtre de chez nous on a bosala kana na baseni na bino bon on ngoza élection ben bosakana élection bosala kana quoi ni ko distraire batu boy Afrique est un moment moko très critique to Afrique zo bunda elongwa na totoxila na ba impérialiste ou le Congo kutezala le pays qui devrait diriger ce mouvement Oyo Salama, Congo dirigé par un espèce d'un évangéliste chrétien, comme tout bon chrétien qui se respecte. Azolan d'exemple, esclave obéit ton maître. Ça c'est un peu quatre idéologies d'un chrétien. Oui, oui. Bon, bien en Nigeria, kuna majorité baba musulmans, hein. N'habite que l'islam est parfait. On appelle ça une religion bakoneri. Mais cette religion na mokilo est créée à zoba biologique et intellectuelle. C'est la religion chrétienne. Hein? Religion ne produit qu'intelligence dans l'homme. Comment yo motubazo ko nyonga on te fait souffrir?
okangami ntango nakokufa nakende kotambala na olo na diamond bosabota ndenge nini bino mais posez-vous la question les Elohim ntango bazalaka pene avec l'homme sur la terre why tolanda ba création na bino botanga koyo normalement ça a pris lieu après déluge. D'où venait les Elohim? Qu'est-ce qu'il leur avait tiré avec la planète Terre? On a beaucoup de recherche à Bongotin. Parce que, et quand même ça coupe à pasteur, parce que vous avez utilité, dès que vous comprenez la vérité, les pasteurs ne seront plus utiles. Pas bango ba se maintenir nani ki utilité na bango, il faut pas continuer à côté comme nous ba buzoba na bina na bozala kanango chaque dimanche. Boete. Or na ba diamant no lukaka. Pona yoko côté ka et tout, et ça sur la planète Terre. Bote que li ki na ba diamant za kuna na Uranus. Mais Uranus c'est une planète gazeuse. Ce que nous avons survivre, la planète dans l'univers, la planète est na diamond de l'autre et notre diamond. C'est Uranus, na base peut-être Neptune, na Jupiter, I think. Qu'est-ce que vous avez? Hein? Ba diamond est na Uranus, toko zongote, oko pousse na kutu pata kunate. Donc tu vois, les diamonds doivent servir yo. Au teki aux upembongo et sur la planète Terre. Et tozo kanabino, ba richesse ba palata nabino bozo luka eza sur la planète Terre. Yo zo permettre batuba ko yibo ya yo, hein? Mundela ki a commis Bible, mais kasi fallait ka sala la ngona, il fallait qu'il y ait un exemple. Il fallait ka kipe ba minéraux pe a Congo tin ou be Afrique pété. Il fallait que mundela nda c'est exemple ndenge ya so ki a kufia ka ndoko kutango kuna na nsipe na nyuano so ki pe wapi. Bino bokanisi mundele na kilosita zalaka nango sesa tambola ya moni esika ba diamond zango ezali sauf que koko makuna te eza ba planète moko inhabitable tolanda so mundele abalusi regarde vers le continent d'Afrique biso nde toza nango oyo ke toko kosalela oule bo profiter des richesses na bino naturelles boluka bo se développer pour ça ce que vous allez faire et like na bino na ba dimension moko boye. Et puis la plupart de vous là, vous les chrétiens, oh, bino kuti beaucoup fi, bino bokanzi bokenda wapi. Bino boko kenda ba dimension mosusu te. Oh. Mais sur la terre des hommes na vie on a nos anon maïle te, ba memo wapi ko parce que ba Elohim baza très intelligent. Hein? Ba na ba dimension yo baza na restriction ya temps na espace te. Basi ba yeba comment contrôler leur étoile fixe. Biso kuto wa na batu ya mayele sur la terre na nous tozoko manipuler notre étoile fixe le soleil te. Plus pire les chrétiens. Sikoy. Oh. Siko bino bomon ba amna bino soki bokufi. Ba amna bino za c'est intelligent pour que na ba dimension batu mayele. Oh. Makambi ya terre. Bosi ba comprendre ngo nan. Te makamnan kaka ya terre. Bosi ba comprendre. Bo fleuve Zaire ezalaka nanu wana toke ndata makamba ba soleil te fleuve Zaire yango wana. Bosi ba mone sika ingénieur aya ke congolais aya ko exploiter na sia fleuve kuna. Courant c'est peli partout na ville ya Kinshasa. Hein? Mais biso apoto zo courant. Maye pesa kapso courant. Soleil pesa ko aider, mais ce ko net biso na Congo. Le deux éléments na ngana tangi. Le soleil na fleuve. Toza na aucun spécialiste. Oyo ayebi comment ko sale lango po biso tozo ta énergie en permanence. Siko bino bokanisi ko mutande ngwana soka kufi. Bana tina na etena ba dimension batamayele. Bakene wapi? Hein? Oh. Mutukutu makambu nzamba pêche sur la terre, tu n'as même pas compris à comme master yango. Mais otie likia na kokende ko fanda na yezo na paradis. Poni bozolu kabokende ko polluer paradis abatuko. Yezo kamata andi maba chrétien na kati ya paradis pour paradis comme un pays de tiers monde. Bete e bongo soki biso zaka basouf développement na biso. Quelque part zaka pe pona kozanga maele na biso mokoti. Si ko soki akut sur la terre des hommes, c'est que Dieu nous a donné gratuit. Tozo ba ko sale la ngote. Mais totie likia to kende kuna na paradiso e pa ina Yezu te poto kende kuna na kinapsi tozalaka nango to bebisele paradis comme pays à tiers monde. Boete
tosala soni tozali kosala soni peuple mboglorifiaka ba individu mais kasi tata yesu nzambe alobaki vous n'allez pas pratiquer l'adulterie alinga yango te mais bino boza ba idolâtre koyembelaka ba individu jour et nuit boye te ye nzambe ya papa na yesu alobaki il est un Dieu très jaloux donc moni keke bozaka tiaka bato kaka orge n'est-ce pas siko milimu na bino na ba idolâtrie bokende yango kuna na paradis pa yesu kuna chilombo kozalaka te kuna ba musicien bolandaka kuna baza te siko bino moko botala kaka bino ba chrétien congolais oyo banani o bino bozali ko idealize sur la terre des hommes bomoni aza kuna na paradis aza te moye bokende pe kuna eza te po mutu akokende bosalela idolâtrie kuna azalaka na ye te bato nyonso ba idolâtrie baza na bino wana na Congo to ba misusu bamikufela baza somi na badimension nini wana tolanda bokokomaka na paradis te bomemela yesu ba idolâtrie comme se pesa nzambe kanda alea kobengana susu yesu na kati ya paradis boye te tura liboso yesu aye kaka sur la terre na motema ya mawa aye koma masumu ndenge bolobaka masumu na bino abelela ilunga la mabisa bata biani ilunga na même pas réagi po nini po yesu akomaki être physique yesu akomaki muta masumu tolanda ale bo mema milimu na bino na ko idolaka supe ko idolâtrie bokende yango kuna yesu akanya sa fandine kalme bisika tala kuna na paradiso na ye. Allez, imaginez vous en bas si là ba yesu bo seni tuna boso kuma na ngomba Golgotha, je ne t'ai pas répondu pour comment comme les êtres humains là. Si ko ba yelio caractère na bango na paradis, mais ça ko bengana na bino na yesu abengani binoti. Na la boy. Chilombwe ozola kisake o tu as été nommé. Oui. Eh bien, ta Mobutu mindele batiaka Mobutu azalaka na courage, hein? Mobutu ake kuna na ONU na ba 1973 Mobutu alobi likamdenge falaka loba. Azo si ce discours boy Israël basi bakangi pa ambassade na bango. Tolanda. Chilomba zoko ko ya nikoloba fortement pour na avertir intervention pa impérialiste kuna na Mali na Niger. Tels les autres pays d'Afrique où telemi baza prêt à intervenir. Biso kaka ndenge qu'on a envahi Kadhafi, on n'a pas pu intervenir. Kaka ndenge donc biso ba yaka ko envahir Afrique, botala mambosala melaka bagbo. Hein? Nazo beta c'est parce que botala la dimension, la grandeur du Zaïre quand même. Hein? Zaïre devait être l'exemple. Le Zaïre il fallait que biso ndeko toto telema, to condamner avec force. Et puis Mundele fallait qu'il yende aye bako sa la volonté na biso parce que Zaïre ezali na tout ce que l'homme blanc a besoin. Mais le corps là, le chef là en tête Chilombo a été nommé par ces impérialistes là. Moyen bota courage de condamner bango ezate. Na Laurent était vraiment un homme aussi. Laurent yepé, ben impérialiste mtubayaka na ye, mais pour l'intérêt à Congo. Pour la vision, il y a panafricanisme. Laurent n'avait pas peur, il y a Koloba. Ça coûtait sa vie. Mais il n'a pas eu peur, il y a Koloba. Laurent, le bilokolo tobe bani na bino likambute bofanda, Dieu sait qu'on vivre sans vous. Laurent balusi mis vers Corée du Nord, vers Russia, Cuba. Mais économique tout, bozo de la remati. Mais Laurent ba pesa kaya embargo ba mindelo ba katake ba nani ba accessibilité na mbongo. Laurent a changé sa vision. Mais Front Congolais qui n'a élan déjà qu'aux Alaïs Mono aussi très fort là-bas en Afrique. Pendant les 3 ans là, il règne à Laurent. Le Congo n'a pas besoin, il y a un impérialiste pour Congo. Laurent vous les a montrés pendant 3 ans. Mais tellement, Bosaka Ndenge Bozawana, Chilombo, économie à monde, économie. Nous avons ce qu'il faut. Pourquoi l'Afrique ne peut pas travailler ensemble, to trade entre nous? Makambo Kadhafi pas alaki koloba yango, ça coûtait sa vie. Laurent avait trouvé autre moyen à côté kaba minéré na biso et puis économie bande ko baluka nango. Abe balaki na ba minéré na bon la vie a continué. Malheureusement ba déposer balle na crâne na ye. Chilombo parce qu'il a genou, il n'est pas un independent thinker.
Tozolanda, il est contrôlé par ses handlers. Yango na moment yo critique de l'histoire. Chilombo azokoka kolekisa te que c'est un leader. Chilombo sel bato bamona ka leader ezalaka ba adepte o bazalaka na religion on appelé IDPS. Tozolanda, et au cœur de cette religion là, croyance na bango ezalaka ville morte. Boite, mais ce fait que na bango belela ka je déclare ville morte. Na ki ville morte na ye, Mobutu akendaki na ki ville morte. Tokaka batwana nzala. Oh, IDPS bengani saka Mobutu na kindokyo to na monde nini. Hein? Mobutu akendaki po bato kaka bayaka na wana. Ba changer la ka efface. Yango bino IDPS bomona ka Bill Richardson tetango yela ka Mobutu lettre pour lui dire que les États-Unis ne peuvent plus garantir ta sécurité. Bomona ki yango to bomona te. Qui ne sait pas que le départ de Chilombo de Mobutu était signalé par Bill Clinton. Bill Clinton a dit bango depuis azaki kuna na Arkansas sala ba campagne na ye. Que j'étais jeune homme, Mobutu était président. Na comme gouverneur na Arkansas, Mobutu était président. Il est temps, Mobutu doit partir. Il a visé Mobutu depuis. Ce que Bush le père avait gagné deuxième mandat. Mobutu nga qui était en 1997 wana. Tolanda, au moins pas na ba circonstance wana. Mais hélas, l'histoire a décidé autrement. Tant que Bush le père a perdu l'élection, Clinton, qui vous avait déjà signalé sa vision, a quoi qui s'est kiango? Koko makoti kuna ajunan kontora ba diama qui a déplacé en tiango na Arkansas. Oyo muchope na bino ya poka kama hôtel na Oklahoma ate. Tolanda, c'était dans leur vision, dans leur boule, pendant que bino bozeka ko sala ce que vous êtes en train de faire aujourd'hui, bata ba distraction. Pendant que bozeka olanda ba musicien bobina kakaka. Wana ba dia bulana mbele ba okotela bino réunion, ya CCCC. Hein? Ale Kagame bengi mutune Museveni. Museveni muta pointé Laurent. Na ebi solar moko azalakawa. Abundisa ka Mobutu aza mutusepe makamba bamilele sepe mulele kuna na yebi akoma s'occuper wapi. C'est comme ça que baki ko récupérer Laurent. Wana bino bozaka na ba distraction. Siko na makamga na tangi wapi IDPS na kati. Non. Rôle Tshisekedi le père. Et Zalaki Kaka a continué à travailler pour que sentiment négatif envers Mobutu continue à coller. Tozolanda et lutte na yewana et ça là que ba pesi zaïr embargo et armement et puis ba manipuler mitu ya ba peuple ba attribuer leur souffrance 60% sur la tête de Mobutu. Mobutu a la fragiliser. Il fallait que quelqu'un sur le terrain au bako utiliser pour attaquer Mobutu. Et Tshisekedi ne l'a pas fait par ses propres forces. Il avait le soutien, il y a des impérialistes, notablement la main gauche, les démocrates, les démocrates. Tolanda, c'était ça le jeu qu'ils ont joué. Tshisekedi de lui-même, sans soutien des impérialistes, il y a une force à cause la face avec Mobutu. Na moito na Butu. Et puis, UDPS, Bango bazo contrôler quoi? Même aujourd'hui, IDPS ne contrôle rien. Chilombo la Kisibinoti, qui a un genou en face aux impérialistes. Sauf que Chilombo était réellement le président élu de la RDC. Chilombo devrait côté na minute on débat tout le monde des autres na banani siko bazaba leader na kati Afrika wana. Oh yo frère oh yo ya Burkina Faso, a du courage. Tolanda parce qu'il a l'appui de peuple et puis c'est un homme. Parce que tant qu'il y a un discours à bon, donc, signer nos balles na crâne. Ce que vous voyez, mais malobana etikali. Mais babomaka lumumbati. Le lot en 2023. Bozo mona ba esprit ane côté le frère Nabisona Ibrahim. Voilà. Babomaki lumumba. Bozo mona Julio Molima na South Africa. Voilà. On peut tuer la chair, mais esprit babomakate. Nul est prophète chez soi. Ceux qui même Congolais yo oebi valeur ya lumumba te. Ceux qui yo Congolo lingi ki buzoba na yo. Tu sais quoi? Bana ya Israël toze éparpillé partout dans kati Afrika wana. Tozo landa. Esprit ya lumumba zo hôtel ma tozo monango. Ba courage yo, ba président ba comme kozwa, c'est ça. Makila ba lumumba kendaki inventé. Tozo landa. Mais ça sera encore très bien sokiata. Tout le monde qui peut cet esprit là avec un Congolais. Likambute Lumumba soka ke kokotela konapso kuna na Burkina Faso to lukaka independence ya Afrique totality.
Ceux qui à côté de n'a pas de problème, tout ça qui sont africains. Ceux qui le ont influencé qui peuvent rouler au Mali, no problème. Maintenant c'est le président pays à Eritrea. On est fiers. Mobutu paye azoko sala. Mais sauf na Zaïre. Esprit à Lumumba, ya Mobutu na Zaïre, na ebite qu'est-ce qui s'est passé? Courage Mobutu azalaki nango tozo mona ngote. Esprit Lumumba azalaki nango Lumumba azalaki conscient que makambo na salo ekokutaka ye la vie. Bwa prier na kati ya Congo kuna azo mona na te. Oh mususu wana azalaka kinga kati ayaka ko batama papa ne batalumumba bakotelaki Kadhafi awa. Bomonaki notre frère incirconcis bomonaki sika telemaki condamné. Pero qu'il est ba handlers da ba déposer bal ndenge batiaki na papa ne wana adoptif. Ça fait que ni akangi munoko. Ba français ba envahir Gbagbo. Boka ki notre incirconcis na lobaki likambo. Parce que to koma na batu pe ba koma lokola ba chrétien, monde ba chrétien ba mi bambelaka ki paternité baza bana na Nzambe yanko. Nzambe ba chrétien te. To zape na ba politicien ba mi bambela ki Lumumba yanko. Tozo ko incarner esprit à Lumumba. To za ba adepte à Lumumba. Wapi adepte à Lumumba na kati ya DRC. Wapi ba peureux penza. Les espèces de démocrates. Yi talabaninga. Nde moment il fallait que tout le monde qui leadership, tout le monde qui majesté ya Congo Zaïre, tout le monde le président de la RDC Zaïre à Telema. Tala yewana. Abatami soki ba batami na sambetu, azo senga beaucoup la bonseka na mankene na ni matamba. Azo tala yango di, feti mususu zate na bengi sa jibe mpiana. Tokende ko binna zekipe zebuka. Bina mboka 5 minutes chimbo sala nini. Pendant que baninga na ye bazoko telemela ba impérialiste bina bazaka ko mindele baninga Afrique te, mindele baninga ka Congo te. Kasi mama yango te, l'esprit ya révolution ngo tombola na Afrique te. Ule botele mama soa yango yo to simba na mettre dans la main to bouter mindele wana to casser leur système. Leader na bina azo benga kande ba jibe mpia na porta la prochain concert. Leader na bina totuna kande Denis Nyakero mama ko sali sa fait tete mikoloyo. Tolanda. Ale soki basali ba fête yoka batana sans été. Munko antambola mo wa mayi, munko antambola les espèces de droits ya balamentaire. Qui vies no kutoyebite ko zala kandenge nini mbongo social. Wako antombolo na batu na ye basi bakaboli bitendi na bitendi. Mbongo na assurance de la santé. Wako antombolo na batu na bakabola ngoja bitendi na bitendi. Bozaka soki bozuli kama bobandi ko sala ba cotisation na sanzete na binoti. Mutu bwa kufela ki mama, mutu bwa kufeli yaya, soko za na mwaka quelque chose, pesa. Kasi muko antombolo na bino fala ka sala de fait que tant yo zu breviance, c'est peu breviance na yo. OK, quelque part je manque les moyens, allez ba pesi yote. Si on a comme à baluka, panier comme ko circuler, mutama telo ata 100 francs. Allez, soko zi OK ko le lande kona yo kundi, ozongi sona, moko antambolo. Donc ozongo ozano ka fan kaka fana kwiti kaka. Ozo glorifier mutu même si ozo gagner le kata moko te. D'ailleurs bazo yi bayo. Muko antombole sa famille. Ba s'enrichir. Na ba mbongo il fallait que sunga yo kote ba social na yo. Et ke ikuna na Belgique, yo telema na sanzete, muko antambola mo wa mayi, muko antambola mo wa mayi. Ata kutu shatula lo baka kibso na zero tuzaka ba chèque na makamu nyonso. Baninga tu bango ba ko telema na Afrique. Ba africain ba comme cause ba zo leur position que to lingili susuma comme impérialiste te. Oya bino muko antombolo na bino, wapiye. Chilombo. Moment il fallait que tout le monde cause un homme. Tu es un leader si yango yo. Tika ba distraction na yo na batu na yo IDPS ce pays d'MPC wana bozalaka. Botika ba distraction le buzoba. Élection. Ba boyeli moto candidature. Arrêtez avec ces comédies là. Tout ce qu'il y a pas des élections au Congo. Tout bosse les zaka ba formalité, bosse ba tricher bloko na bino. Awa l'Afrique ezali ko bunde l'indépendance, la vraie indépendance ya Africa. Ndesika toza lelo. Uliata seki batama yele bazala kata na IDPS wana. Ule bale kata na YouTube ba conscientiser bandeko
que hey, vamos causer le cas en Afrique, hein? Biso pe Congo, ah, tout le monde pas si pensa. En tout cas, ngonga na biso pe en tout cas nous sommes dans le même esprit. Na peuple malien, na ba burkinabé, na ba Erythrée, la super merci. Boete? Allez, bofandi na bino wana. Kaka ba sango moko zanga tina wana nde ba opesa na ba YouTube. Bitu, mais la vraie ennemi de l'Afrique, c'est le système là impérialiste. Nde bato yo balingi ba financer ka ba guerre na este wana. Bato yo ba tenir Afrique singara kingo po économiquement to dépendaka na bango si bango wana. Mais na baninga ba telemi bazu courage. Ah Lumumba papa, oko incarna tana mutu mona kati ya Congo kuna te, ubi omoni ke mutu kutu dinya molimo no azande kuna te. Ça peut aussi être. Pour Lumumba tanga zo lite kapona Congo tando lite pour l'Afrique. Oyo zo sala mon Afrique ezali ko affecter biso nyonso. Ulie to telema. Tomi pesi na ba distraction ezangatina. UDPS parti politique bandoki. UDPS parti politique complice avec les impérialistes. Wouta Sphinx Nabino, il était pro-impérialiste. Sphinx Nabino a collaboré. Pomboka et bezal envahi. Tokufa 8 millions de dollars de personnes. Bozo continue til le borotikate. Parti politique a distraction. Parti politique autrement appelé la nouvelle religion na kati ya Kinshasa. Sony Chilombo. Orobela côté, ozo zelanine, baninga ba bunda pour Congo ya ko bénéficier, n'est-ce pas? Mais so qui to lembisi la France et les États-Unis, même bitumbana na est. Bon monte que balance ko tilt mbala moko, na Kagame akoluka nzelane nyako kende. Il est là parce que impérialiste bazana nou makasi. Et puis bazana ye. Même ça suba konere azo salo parce que la France est derrière lui. Mais France, il y a wana bande konabiso kuna na North-West Africa, basi batelemeli France. Kinshasa bozaka ko deuxième ville francophone, deuxième. Mais cela veut dire que ceux qui Kinshasa telemi pe contre France. Et c'est la chute de la France. Ngonga yango yo leto profiter baninga bazo bunda na nyoka, to ya na lichette to kata mutu ya nyoka une fois pour toutes. Bozo mpesa na ba distraction zangatina, ba festival zangatina pendant que baninga bazo bunda. Peuple mba azana immaturité moko kosakanate. En commençant par son soi-disant président Chilombo. Moment yangoyo. Bien sûr, impérialiste on a bako marqué yo. Ça c'est aussi vrai. Mais c'est à toi de choisir. Mais au moins ce qu'on a c'est que peuple na vota ki yote. Mais ce qu'on a ki que peuple mta vota ka yo. On nga ko banga te ko telema ko soutenir bande konabiso contre les impérialistes parce que on nga ko ba ki bo continuer ou na maboka peuple. Mais le col batiaka yonde kotia. Est-ce que au ko balka la mettre na yo? Mo balka la mettre ezate. Hein? O chala mona mbaka mkola proclamation na examen de tozo wakate. Mettre ati alekisaka yo. O la kisi angoti. Mais soko zela ki solo indépendant ya solo muto peuple mta vota ki yo. Solinga ko telema na minute oyo. Bote ah. Zaire zoko kata ko immergete comme leader. Yokutu n'en parlons même pas. Ou bien ozo comme ba discours muso kende ko tanga kuna ndengo ko sala ba pain ya ba manioc na yo. En tout cas biso zakaka ma mingi nkia di penza nkia di ko zakaka nkia di penza. Hey. Dona makamnyonso yo biso tokoza nangoko Chilombo kenda kuna ko bisa bato explore to ko salaka ya pain ya manioc. Yango zalaka na molimo chomba cha kabiolanyi oteki ko lia munyenya mbwa. Pour mutu normal quoi na bablo kwa ndengwana te. Ba problème nyonso za na kata DRC wana. Otiki okendo kolobela batu fufu ce qui peut pemba sali na manioc. What the obanol banano nini? Tu voulais dire quoi? Tu parlais de quoi? De blé obanol ba ko ni nano. Ma mingi eza penza mawa. Il n'y a pas un leader na kata DRC. Wapiye. Pour ce cas là qui this is the moment. Moment où bolela tous les jours, libération ya Afrique, libération mutu mundu. The time has come. Baninga bangwana bozomona le vent yote. Bino ba mwembe. Il n'y a pas un homme à la tête de la RDC. Il n'y a pas un homme.
nanga kutu mwasi naza plus t'encourage que vous soit disant mibali o besoin diriger kuna na DRC bande ba féminin moko boy tala Chilombo Alexis que c'est un peureux ako critiquer ba parents ne comment parce que ki bokonjana ba tia ki ende wana soka meki ako ken rejoindre Laurent abangi liwa soka na ba discours si je dois mettre ma tête jusqu'à ce que peut sacrifice suprême pour kimia kota na est. Mais kimia kota na est banane baza derrière de boulu yeke ya est c'est ça ka ba noko na yo ba belge wana ba impérialiste wana tsiko yo ba discours no salela ki fala ki sko moment yango il fallait ko la kisangoti koza mobile na tembe tu veux la paix totale na est et puis Afrique doit être libérée na ba impérial ngonga yango yoti protéger mutu o bangi lo kitoma sasi oboni tango ke kuna ko babloko na noka bato na science te Chilombo penza lobby ce qu'il doit faire sacrifice suprême moment yango ya ba sacrifice la tête d'un leader africain va tomber après ce vent ici. Well, that's for sure. Bozo katekuna France, Macron, le petit Macron, et pas comme Gozoda Sakolobo, la France va tout faire pour protéger ses intérêts. Russia pe balobio akomeka, bango pe bazali wana. Une chose est vraie, toyebi ke mindele po bakamte amabe. Tant Kadhafi a kina maloba contre bango mon sek basala ki yeti. So, I won't be surprised ceux qui bazo continuer kaka on dirait bazo bongselo ko moko boye parce que bako permettre ba perdre Afrique boye kaka te. Chilombo yo muto ki posa ko sacrifier mutu na yo pour kimiezala moma yango yoti so ça la discours bote la ki sa position en DRC beba kaka bote balobanze te ko elaka ke banga kambula te biso kuna babomela ka biso lumumba toza kaka ba se débarrasser na Mobutu toza kaka ba panza kra na Laurent toza kaka. Donc, tozaka personne somme ba assassiner na bango te. Ba ya kaka. Ceux qui ba ko assassiner un Africain pour télémel bango mais ba boma kit. Mais le qu'est-ce qui se passe maintenant en Afrique? Parce que okoko boma ami ya motute. Prophétie nzambe ndenge bolobaka ekoko kisamakaka. Africa, c'est le peuple de Dieu. Ngonga ya restauration ya l'homme noir et c'est comment qui je ne fais que le répéter. Chilombo yo na parti politique bo banga nini bozo banga nini neti mboko le kwa Congo kutoza victime ya impérialiste oyo ba monisi biso pasi bote ba ela biso ba réfugié touti mabe ba sala biso ba guerre mabe ba boma biso kutunde fele kututo tele mapenza toloba nos frères et sœurs Niger l'RDC avec vous. Notre frère burkinabé, nous sommes président Yoritra Boni Ban mwana mère. Bande wanangai. Si moi na à la tête du Congo là, na moment oyo. Nanga na la France mawate? Nga kutu na ngana lobolie kutu ye Macron a menacé kokende ko sala guerre na Afrique. Nga nanga kutu na encourager nde ba président na mususu ke tokende kutu bitumba na Paris. Oui. Tenga penza to kanga balingbanda France nga mona makamboti. Donc, nengana sala kisongi moko. Tonga peut-être ça la France ba filma wa France engage en Afrique d'une manière honteuse vraiment. Pourtant ngana kanisa ndenge to kufi ba désordre France celle en Afrique. Hey. France ngaka mona penza que ya solo azalaka moins aimé na Afrique. Mais tala. Chilombo zoko ka koloba te o lo bandenge nini? Est-ce que moi n'a pas critiqué par un aïe? Ba président libre indépendant bangwana bazo oze ko tele makoloba. Est-ce que ça soit dans le koloba contre ba français a koloba te? Est-ce que Paul Kagame azan kamba koloba contre ba impérialiste eloko ni akoloba? Chilombo ozana ngambo nani o papa? Ozana ngambo ya peuple na vent ya révolution zo ya to ozana ngambo ya ba impérialiste. Décide-toi. Tika ba jeune wa sese wana osala. Otindi Jean Pierre Mbemba kende na Russia pa kende kolala ba pongi kuna. Ozomona, osala ba jeune, chombo mitali. Omoni ba jeune osala wana, eko balukelo mabe osakana te. Okay, bandeko nangeza lenga mamuluba. I love you all.